C'est-à-dire, il faut que ça ait succès, il faut que ça au moins, le succès, Gabriel, la salle journée, le roi Moutabandi théâtre, le lobby. Mais il y a les lots théâtre, et ça facilité, on se rappelle. Mais tout ça, dans le transport, il y a peut-être que le roi Diana Koufi, on a parti que Ngamene Diana Zamabete. Dans la réaction famille, c'est que tout le monde est 3e personne, 4e personne. Mais oui, l'émission Hervé, tout va t'aller. Il y a été. Quand ça va Diana dans la salle d'émission, il y a Diana lobby, il y a un problème dans l'hôtel. Maman a dit que je bien donc on a ça Koufi sans problème donc on a ça Koufi ba sambeli après donc on a ça c'est nini à Koufi donc soka zana likamba moto on a koloba ya ki ngana na Koufi na koma mutu boye il y a ça dernière minute vous comprendre oui akiti sala ya mata kayo no bengi bondo ya akiti sala ya mata mtakala on te voit ba marsona masal wandoki odi e bondo vraiment donc akiti sala ya mata anandoki moni so moni mututi azo menacer ndeko na ye o akufi ya koloba be site moko devant public yana za makila makasi za ba plan na ye na ba calcul na ye a luka succès mais fala lukelo na anglote fala azara na succès ya za na ngote mesdames ça succès merci beaucoup fala na ngota kata na dernière élection ko o me kone na ba bebe tara azongit on ne peut pas comprendre que Maxime Roboye a quitté cela ya mata bondo azalaki pas zali donc azaki sur la page T non on regrette parce que dans poto comment ni mon chaîne na bambone ya mukie fala ça ba mission kala ça poto ndenge zali nous ça ba mission et ngese so bien comédien moi par ça poto on ça banalise poto so la sabiso venir poto suka boye koto ngese biso bien surtout na kina bato ba repa poto ba ngeba s'abonner tout le monde a ça ba mission ko sala mais ko ya kokota tinde kwa kufi obi ezo sala nga pasi Patrick na bisa o aza ya koloka maxi wana aza vraiment ya koloka mati koloba ka ki camarade na pire atik te lokuta po pire master yo ngani si ba pire dernier belé ba manda kolela na bana makama dernier na mutema so ba lobi ngo te pona ni ba lobi te po ba banga ba tuté mais ba tosi mowei tara e pembezo le ka même konzi ya mboka tele makatela mo sali c'est azo mériter respect na lobaki yango mutu lokola Diana atana kokufa na yeso atie longi na Maxi Bondo ya kitisela ya mata donc Diana olekeka na kitoko ah vrai chérie te ouais longi chiffonné wana mta chiffonné ki lelo yo ki so monter ko sala ndeko na biso lokola Diana makila kufi kwa ko confirmer ba bêtise na bemiso pona ko salir ti mutu na niveau kufi Rosa pe na jour yo okende bato pe bakoya bakoloba pe mabena yo bondowe abaluka kana kitambo azalaka ndumba si ville ah oui histoire vino marsinga na histoire vino yo pona efsenge mama ngo azela no to kunda matanga ozo comprendre na sapema na sengo rolo ba vino wa mabe ou pas na TVT mais on mérite po yo sala mabe surtout pona mowei oko sala ko salite merci ozana mukongo mamoko lalisa pezo lo etala likolo awa tozana banzete na biso bomoni banzete na biso bokota bosabone ba papa bomoni banzete oyo babenga keza mbondo oyo etraitera manade bena nzoto ba papa o ba hernie o mukongo pass esala kama mbebere bomoni banzete mereve ayena mama sika na ba maya sika kitamata bomoni ba kitamata yango bomoni banzete ya bambonze kona ba papa mi Congo passe éjaculation précoce faiblesse sexuelle hémorroïde mu Congo passe bomoni banzete oyo kitamata ba papa ba kitamata oyo otsongo na masanga ogo melango pe na maya pambo tie oso te bele saboni ala benga mereve mo je to benga mereve bona nini mo basi mo ido benga maladi empese olo to kibeka benga faiblesse sexuelle éjaculation précoce benga mereve. Merci, nous sommes toujours ici sur votre chaîne YouTube Mère EV Basolution TV. C'est toujours votre humble serviteur Patrick Engambe, le poids lourd de la presse, congolaise. Moi, mobile Oya Mbinga, Oya Gaya. Merci na abonné tout n'enge bozongsi
confiance nabino na chaîne nabiso mère rêver ba solution bon continuer toujours ko s'abonner ko partager ko liker et ça très important pour nabino to continuer toujours ko ça la nouvelle émission toujours ya kitoko to pesa bino le meilleur au cas to comme ko pesa bino merci toujours na confiance merci na mère rêver merci na kumu ya pas monter malabatu ya mère rêver ba solution télévision je émission ne les a pas comme les autres ils a pas genre d'émission tout ça parce que après Kokunda Diana Makila, on va essayer de parler, on va essayer d'analyser ensemble. Je suis avec Néné Botaï, on va parler. Tout le monde ça analyse, Néné Matane les kaki, et puis on va ramener Bimi na quatre, tellement et belé. Restez toujours branchés parce que yé à l'ouaka vérité. Yé à l'ouaka vérité, rien que la vérité. Merci à Jeka Nassima caméra. Jeka, si tu es d'accord avec moi, je peux recevoir déjà mon invité. Néné Botaï, c'est bon, voilà. Là, je suis là avec Botaï. Bonjour. Bonjour Patrick Ngambe. Bonne santé. Kimi ezali nzambe osarande na sola na. Liso likola liso toujours. Liso likola liso atoza na maele. Voilà. Peut-être que nous avons des émissions pour analyser par rapport à Marambele Kaki. Donc, ça là moi qui toko. Diana Tokunda qui est mercredi. D'abord pour l'organisation, au moins les gens ont donné. Merci Patrick Ngambe, merci na babonné nyonso ya mère rêver ba solution. Babonné na mère rêver ba solution, boya pepa Néné Botaï na liste likola liste officielle TV. Boya vraiment na zawana kuna to ba vérité kuna ma fille ezalate. Patrick Ngambe excusez nga na profiter pe kopesa bato ba soutenir chaîne nga ba soutenir Néné Botaï. Ba mbote na bango bongo na pesi Fifi Mukendi na Bruxelles, na Bruxelles ba mbote no ngwana. Na pesi mbote na Fatou Miracle, balobi Fatou Miracle, il y a de moi-même. Fatou Miracle, maman na Jennifer, maman na France, ya force tranquille. Azanga conquéra Fatou Miracle, bambote no ngwana. Na pesa bambote langa na Marina Bolo, balobi Marina Bolo charge à Paris, Royal Matuta charge à Londres. Balobi Royal Matuta Mobange mais charge à Londres. Bambote na mno ngwana na pesa mbote na ya yubita depuis Paris. Bambote no yango wana vraiment honneur son pesa bato bazo soutenir na Néné Botaï na chaîne na yepo et ça la moi Néné Botaï bien bambote langa na Viens moko André na kati Paris balobi epé force tranquille André de moi-même vient na 4 minutes na pesi mbote na Didier Bola ya babola balobi Didier Bola na kati ya Paris a donc bakoti o ba DJ baloba bakoti na sa liste mambo ezala kitoko na zongeli Patrick Ngambe pona question na yo en tout cas mambo leki bien tokoko tango kitoko vraiment te po ezala kelo kwa mawa donc matanga musele kaka yango nazoya te Patrick Ngambe tokoko tango vraiment kitoko te po ezelo ko ya mawa tozaki na fête te na 50aire c'est-à-dire tozali vraiment na pasi o lelo to leli ndeko na biso o akufi trop jeune o asali batu passe na mitema o batu ti lelo ba oki pasi donc kota la marmndenge kenda ki ekena ngo bien par rapport ba matanga musundenge kendaka na ko comprendre maman pe kendaka bongo c'est que faut famille pe sunga bino on comprendre il faut to ba vérité on ba matanga ba commander musundenge le kaka benda sima na ndenga mabete Néné Botaï liste le liste sur le bara vérité ça ba famille pour excuser ba famille ne ba sungara ba artiste était donc pour ba ça mambo kende bien mais la famille abadiana makila famille moko baza kimia banane bandete na suka donc yango moni pe makambo keka kimia pour famille ba chaki ka kimia hein aux hommes on a ba famille vraiment ba suka le consorté to zela nani to kota place tel kimia bazu bilo na mako kimia pe na profiter suko senga mama olive mama di mama wa Rome en tout cas mama Oumela nzamba lola peso kaka vimula ipona ko sunga ka ba comédien et puis moi message mama vraiment tala pe kana biso biso pe ba chroniqueuse mama tala pe kana biso ko sunga pe biso eza mabete eza bien atala kana bino te atala kana biso te tozo senga kaka to ngana ko senga nanga Patrick ko senga eza mabete omoni aza mama ya batutu aza mama ya motema bolimo pe nenga asala te po batinda ete asala na motema na ye moko yango mo pe to senga ka pe mama tala pe kana biso mama tala kana biso mama mkonsupo fadika bon liste ba chroniqueuse mama bengi ba on la kinga ba chroniqueur na ba chroniqueuse mama sali liste ya kinga kati ba kota en tout cas mama ko tali na vonto ça liste c'est liste on peut ba ochayo c'est ça le problème te liste ba ko chabiso pi tala la mara ça liste yene mto kata Patrick mama landa ka tv to ça ba aventure te omoni ti batu ba kota kana za te ko muta sali mafia te batu te mama atalaka soka biba zola Ngambe wana o lelo ba mage ba panjo sango vendeur de audio vendeur de zola ba zola ngai mais
Le rappel maman lingara na kimia, j'espère que maman otindara liste na bato kimia, c'est-à-dire batuma ya ma fille na babu privé bato maman lingate. Donc to sengaka lisungi. Merci bien ngo sungi bande so ba comédie. Banda déjà ko sunga bango, ezaka pona liwate. Ngana okama so bato balo maman li va sunga ka bato som da kufi. Non, c'est faux. C'est faux témoignage de dossier comme on n'a pas Gabriel Cham là somme lupang pour maman livre, somme maman livre ta na pairing. Maman livre fait ça enveloppe à chocolat. Bon maman ngote. Il va passer un petit dans le pont. Kasi mutalolendo te. Asa la be mampo batala été. Ya ba maman le pont. Voilà la gara na bo bando revete. On se comprend donc maman li va sunga kana e batutu. Donc batutu ezate ka sunga pona liwate botika ko décourager mutu ko kwese mutu azana bolamu. Patrick, on m'a quand on a profité pour moni maman moi bolembe kota ke via koloba loba peka na biso ba congolais. Oh comment benge kunde bembe. Oh boyete. Botika mutu so azana motema ko sunga asunga kana ye. Na ndenga mabete mama sunga pona polémique te asunga pe pona lolendo te asunga po motema nezo senga asunga batu. Donc eza bien vraiment Patrick matangele kaki bien. Bato belé ba yaki matanga bakanisa ki ba désordre ba bitumba ekozala mais bato bakanisa ki bon poani lokola ndo so bana kufa ki ba belobe bande ko bima trop Patrick yango moni bato ba yaki ba bité ekozala benda simba iyo ndena lobaka yule mamezo e boma e mais zamba sala ki vraiment ngolu matanga ndo so le kai na kimia nde balbaka ke mabeko iko bana na suka pe suki bien. Vous comprendre, c'est un peu ça vraiment. Merci na ba onyoso, ba kambama ki na makambwana. Donc merci na président na biso Masumu, président na biso Lombe, chef na biso Oxygène, Mimika Bongo, Ange Maïcha o bazala ki na kati ya makambo. Donc tout le monde bazala ki na kati ya makambwana vraiment. Nzamba za na bino bambote langa susu na Sila Bisalou aza na Côte d'Ivoire, balobi Sila Bisalou mam se pomba sen, ya de moi-même merci. Message pour nga obengi ngo ebisinga yango na pesi message matanga zaki te wama kotana na vanta na fan na lobi yango inapercité na zaki me m'appelle ya lobita ki vraiment Côte d'Ivoire sa boulot na ye a continuer ba pièce na ye ya mambo na tourner kuna donc pomba scène si la biso na peso bambote na na Belleville la patronne ya ba Belleville bambote na yo merci na Pasteur Jean-Paul Mayata pour nos conseils, merci de la foi. Donc, voilà. Merci beaucoup, Néné Botaï. Il a profité pour nous sa pasteur de la foi. Merci parce que nous avons conseillé un jour à Matanga. Et continue. Ah, il y a un cimetière. Ah, un cimetière. Il y a un libosson à la cima. Il y a un libre. Pasteur a récupéré. Eh, nous avons un cimetière. Voilà, on parle toujours sur Matanga. Néné Botaï. Pour Gabi Moura le bar, so simbingo simbi nene. So simbinga au moins nene telemi. To sepi na bande ko biso basali organisation ya Matanga. Donc il est qui na on tellement bien mais moi va faillite me suspeza mais c'est pas grave. La faillite ezalaki mais bon ça me sauve biso to éviter mais total bon et ko ça appelle zalaki bolam loko appelle ka ke belé kumbi kaka. Moi va faillite. To le banta na suka. Tout le monde qui va doit faire sa contribution ndenge zaki ba ke tika pa mundu kingani. Mais tout le monde a Gabi Moura qui est dans famille à Diana. Mais qu'est-ce que c'est que parce que tu vois bien que il y a Kotika Makala Baobete, mais tout le monde a Gabi a signé. Ouais, il y a une conscience tranquille. Une conscience tranquille. Pourquoi geste on a qui contribuer kuna toi qui n'as pas pu savoir beauté. Merci Patrick Ngambe pour la question na yo. Ba kaniselo me ba kuta on ngote. Nazo beloko mille fois. Ozo comprendre nazo beloko mille fois. Moni to kundi déjà ndeko loko azaka star munene ata to ba mamso mais moi comme on est pesanga te parce que ba mamso zo le kaka pona ye pour za star pour so mta papa mba ba lobelete ozo comprendre donc azaki à l'aise parce que azana problème te d'abord makamba makase za na famille propre ya Diana loko famille propre bazana bona problème à Gabriel te papa fin cop akene na matanga babandaki na ndeko na hôpital basukisi nzamba zu molimo ndeko engambe moni nzambo soka lobenga mbelelo zala to zati tokokoloba o tokokoloba o fifi miel o Gabriel te ezana ngo nzambe kaka salaki o fatu kaim non mutu azate ngana soke mutu azate nzambe wa zora pe matoza na transport ngana ba peteke le roi Diana kufi wana Patrick ngambende Diana za mabete yango nzamba permettre akufa te loko to bosana te ezaka tana ye ngaba peteke nani Diana kufi Diana za mabe biso batoto tikane to ba santu koleka Diana ngo nzamba pesi so souffre de vie non ezaka ka temps nangolu o epesa meli le loto oloba biso to ba komba ya pe mate ozo comprendre ngana zolela non mimi koloba ke batu babomi Diana to zo ninga to contredire nzambe
alors to boye vraiment nzambe kana neza bomezaka bandeko na ye ashokaki babotola ye mibali basala boye na maloba ya Gabi yango sali ke akufa non eza bongo te puis non ba bongo te pour le kwa na bi Gabriel pa lobaka na ete nazo ba jisaka ke to contredire nzambe te Patrick to banga ta nzambe ko esa kitoko te ozo comprendre tant na sokoni mai na tonga Patrick ngambelo ka liboso na beka nzambe batela nga épargner nga na ba danger ça ni eza ba accident eza ba coup na ko ça l'accident Patrick lolo na zana kata koma et déjà coup ozo comprendre pour to pesa nzambe wana lokumu tant ma personne souffre de vie c'est pas facile pour baba zo kufa pe lelo Patrick lelo ngana opeto leki ba on est le côté batiki bakar ba compte bancaire ko soko talinga no to ane le côté to zo ba moto mais toi tu ko diriger nzambe toi tu ko juger beaucoup ça qui to côté vraiment liwa to bakata ma mususu ndeko azokaki pona kingani mtafinga kiye ndeko wana peut-être ba yibake biloko wana eza mo mtepe problème etali liwa clé nango ezaka pa nzambe o comprendre Patrick ngambe donc eza na pona bongo te ya Gabi akitaki pa Badiana ye moko parce que azaki na inda ki bomona ki ba kanela na makala bazo sala boye bazo zongisa bakobeta ye preuve ane bomona ki to kitana na biso na dit par la police te to kenena biso na ba maître te to kenena kaka akuta na famille o ya Diana baza lokola famille na ye o baza na problème na ete même ba mon émission balobaki ngo to za na problème Gabriel te basenga ki Belleville la patronne merci pe basenga ki Gabriel merci na ba merci famille senga to mona basenga ki troisième personne te basenga quatrième personne te oui l'émission Hervé ba tout batala yo mona été ouais quand ça ba Diana na sala émission na asenga ya Gabi merci na Bela ko ba nini ba asengi ba comédien merci parce que ba 100 fois ba comédien nyo sozala ki na kiss pour na Diana mais beaucoup plus asengi Gabriel na Belleville partout na ba merci parce que bango na ba monaka bango premier jour wana ya ndeko za l'hôpital eza logique na ndenga mabete sans polémique ozo comprendre donc to koma ki wana ya Gabi akuta na famille ya Badiana ba solo Badiana lobi to bana ku to ko s'inquiéter to kanta ki peut-être ko yate choma na to solo ba fond sonné wana ba boye ma solo ya Badiana lobi ngwa bi biso to sans problème na hote makambo ezo bima biso to ebi ngote ndo na biso akufi sans problème ndo na biso akufi ba sambeli après ndo na biso seni ni akufi donc soka zana likamba moto pona koloba ya kingana na kufi na koma mutu boye ngesa Diana minute te ozo comprendre de kwa sambeli na ye akei batika ndeko pe mana kimia donc azana problème mutu te akomaki na enveloppe on parce que ba mi bangé ndeko to mona ka ba cook ndeko to mona ka ba famille bota donc c'est-à-dire ba mi bangé pour Gabriel comment na mo bangé et pour maman ya bata théâtre on a mi bangé ça qui coupe na ba mo bangé pe bachaki ba 100 francs na bango ya contribution yango ba pesa ki ye yango kenda ki pe ko présenter yango donc na sens wana ba cook ba ngi ba na ba mi bangé asaki mwa cagnotte na ye bango yo to ba ke loko te ba mi bangé ba bi ya Gabi so to tia 100 francs na biso okende ko tika na part na yo ba biso ba mi bangé ndakende ko tika azaki pe ko obligé te faire ça la délégation na batu akende ki na ye moko ba so na famille atiki enveloppe na ye ne to zongaki voilà ni to tale lo mo wana yo sikoyo après to zonga to tuna o eza nini eza succès to eza nini j'ai cas s'il te plaît est-ce que tu zonga na régie peut-être ce quoi entrée ya Gabriel na cinquantenaire peut-être ce quoi entrée ya Gabriel na cinquantenaire ba to ba mona makambo lekaki merci Voilà, nous sommes de retour avec Néné Botaï. Néné, oh, bien que tout le monde va ensemble, tu vas ça là. Bah c'est bah ouais, bah JB puis on a bah Kofi Olomide, il y a autant de caméra, mais il y a Gabi pas ça, on est non, succès Tony.
mais yamba liboso te ya mema déjà battu ta mema déjà battu magi a journée le kaki Patrick nazo le loko mel photo foxé mambouté eza makambo temps soki eza temps mutu botikele temps na ye moni temps gabi ekoleka Patrick Ngambe poko ya bakoloba pe kombo Patrick Ngambe ozo comprendre donc c'est-à-dire ba foxera succès te ba bota makanango au monde ba succès Gabriel la sali journée za le roi mutabandi théâtre le on a lobby mais ya lelo te kala eza facilité on monde ba bitumbe zo tika ete po succès ya makasi yango na osenga ke batikele temps ye nzamba za pona mututu lelo za pona Gabi lobo za pona Patrick Ngambe lobo za pona Nene Botayi lobo za pona Nté donc eza makambo temps so za temps mutu donc mine bozo conseiller les comptes pas dinda est-ce que oke ba moto zo matapo ba so conseiller trop secret le les abongo donc ça dit bato bazo conseiller bato bazo créer les problème batika so batiki na bango peut-être ba na niveau mora succès mais fait que bazo conseiller bazo menacer bazo kende donc nzambe so ta sabino ke ole mutu ngo siko aza na se aïe dans makambo na ebiso jour wana ya ko ba kuta te monde ntse monaki téléphone ou te avoya matanga ou te pour niveau succès na ebité quoi en tout cas on tera ndako tala ayeba ke ba caméra ela e mutase so moi retam ke za Cédric moi na biso parce que ça dit ka Cédric faut ko tsanga 59 tongo na mi zuela kiti na nga na fanda donc c'est lui ne peut ba manœuvre ba pinet tout ça donc yemo ko tito ya bien nga na ngai boete na lingi la nga boete mais chose ala ki tendo mona ki ezinga mai bongo ba caméra pe ba biso ki olobité biso to longwa te so étouffement akoka kitaka sakato la zwa ki ya bombe na kata dipo akoka ki amona moto oklamwa amona lelo ko lobate donc allez na penser à lobate je te jure alobaki po ba caméra ba biso ka lobité ba longwa te ba pe na besoin zo mpépé ala pe na besoin que ko femme na place matanga ezalaki on se comprendre yango mona saka loba moi muke donc ya ko lobezate to pesa mutuka tana yeso ezatana to pesa mututana ya robebele zate to pesa katan so data mutu tamutu donc c'est ça voilà c'est ça to pesa mututana et donc les gens disent qu'il y a Gabi à la terre il y a Diana parce que bien que bandar des jeunes à début mais vu qu'il y a dans la conscience naé tranquille en la conscience naé tranquille prévenir qu'il n'a que enveloppe naé la famille et puis bon monagi n'enga assisté qui Diana cinquantenaire ti na nécropole voilà nene to mi kosoli solo yo liwa diana makame boti bele yo kuto yebi makame bimi bele koto makame mi ba fifi miel koto mama ba fatu ka embe koto yo zongisa tika to moni merci bondo we ser na biso za na Europe akitisela lobi akitisela ya mata komoni ni kayo no bengi bondo ya akitisela ya mata mtakala merci aye susu ko boaka lisusu pétrole likolo ya moto oh makambo de komena ngondana ko sila bato komi ko bosana bakomi créer makambo susu da yepe na yo confirmer ko bibi na Diana za ki master na nga azaye na ko bima na gaita ya solo da yepe na ko grignoter moi na Gabriel qu'est-ce que tu peux dire choka qui fort merci Ngambe moni na kotaka piste po ba question za yo ba réponse za nga nazo obligé ko répondre mais sinon t'es vraiment naza nango plaisir lo bango te parce que kotala om to ba Marcel wa ndoki obi e bondo vraiment donc akitisela ya mata ana ndoki moni so moni mututi azo menacer ndeko na ye o akufi ya koloba ben site moko devant public Diana za makila makasi te aza makila makasi donc Diana vraiment za makila makasi atandenga ke yiwana ata après mam super ozalaka to pesa ka nzambe ta parce que eza normal te omoni atandenga na lobaka boye na pamuka ke ngambe na chamuka ka mais ako na ba pomo te na ndeko moko boye lelo akei wana master nga ba pinde azolo ke balia ba mela lelo akufi na yana ya ko confirmer makamoro boye o ya sala te zalaki ya solo bi ya lokuta engambe na ko loba na sala ngote engambe to banga na nzambe waza likolo ozo comprendre na to beloko moko kokufa Diana engo bateke poza mabe yango nzamba permettre akufa te ozo comprendre ezaka ke nzamba sali ngolu na ye ke akende ndemo papesi ngolu yo merci bondoe akitisela ya mata ota kito bandolo bapona Diana donc alors ba bien na kanda lokola ya sa champion pema on est ici konga koloba na merci masala roi champion pema poti mutolo bana ndeko akufi oyo te kiti olobi seke yo mona yo za champion pema mais champion pema za nzambe ozo comprendre aza donc eza mapa atate
bomona ki bodio na bimisaki na saki ba analyse pas rato le pipa pas barési donc eza ba plan na ye na ba calcul na ye a luka succès mais fala lukelo na angloté fala azarada na succès ya za na ngote comédien mtasa succès merci bon fala na ngota kata na dernière élection ko o me kone na ba bébé tara azongit lelo ne batebe ba comprendre que Maxime moko boye akitisela ya mata bondo ya azalaki pas azali donc azaki sur la page te nga na regretter parce que dans la poto omoni mo chaîne na bambone ya mukie fala sa ba mission tala so poto ndenge ezali nyoso eza be mission engese so pe bien comédien mo par sa poto a sa banalise poto so la sabiso venir poto suka boye koto engese biso bien tonga surtout na kina bato ba reva ba poto ba ngeba s'abonner tout le monde eza be mission ko sala mais ko ya ko kota tinde kwa kufi obi ezo sala nga pasi Patrick na zo bisao aza ya koloka maxi wana aza vraiment ya koloka mati koloba zaki camarade na pire ati te lokuta po pire master yo kanisi ba pire dernier belé ba manda kolela na bana makama diana na mutema so balobi yango te pona ni balobi te po ba banga batute me batosi mowei tara ebembezo le kamemo konzi ya mboka tele makatela ngo sali c'est azo mériter respect na lobaki yango mutu lokola Diana atana kokufa na yeso atielo ngena Maxi Bondo ya kitisela ya mata do Diana olekeka na kitoko vrai chéri te ouais longi chiffonné wana mta chiffonné ozo comprendre il fallait respecter ata mowei ngana comprendre te so sikisa ngo ko zonga na kombo ya mowei o sa eloko te so zo luka bezi pona ndeko no akufero sa eloko te basamba na mowei te baki basamba na mowei ndeko nga bate belle baza oyo fo luka makambo ba peso makambo eza nango ata nengo toucher ata Gabriel Chon ne aigle on a déjà joué makambo falo tika ata na yepo engesa le logo te mais ko toucher ndeko na biso na bon na émission eloko yo sali oza muto oza pe na mukongo ko lala zolo pe etala likolo oto sala Patrick to futa ka a tout se paye ici bas soki lelo yo ki somo te ko sala ndeko na biso ko la Diana Makila kufi ko confirmer ba bêtise na ba émission pour na ko salir ti muto na niveau kufi Rosa pe na jour yo okende bato pe bakoya bakolo bape mabena yo bondowe abaluka kana kitambo azalaka ndumba si vide ah oui ke ye baza buzoba na ye baza na buzoba na ye oso comprendre ye baza na buzoba na yo kutu peut-être sala buzoba ya grave ah moi na kitambo ngana yebi kutu oyo bato tu osala mabe pa mabeno ekobima ngazo mo kana bato batindela ngane ne olobi na bien te azalaka ndumba na ville tanga sisi na ville comme la kitambo ba yebi etabe tina niveau ba benga na sa tête avant tina niveau la porte ba pesa nga histoire à vino marsi nga na histoire à vino yo pona esenge mama ngo azela no to kunda matanga ozo comprendre na zapema na sengoro ba vino wa mabe ou pas na TVT mais on mérite po yo sala mabe surtout pona mowei oko sala ko salite marsi ozana mukongo mamoko la lisapezo le etala likolo ce jour yo talisa zo likolo camarade moko azana no bia check it abandi ko ba mabena yo abandi ko ba vino yo sala nazo nsono atana anglo pour comprendre est-ce que famille na yo ba osepela na ngone loko yo sala pona Diana donc yo zo ko confirmer c'est que ozana ba preuve alors pour Gabia yo kana ekaka ba yebisi ya lobi esili mazana preuve c'est pas ya momi bali ya théâtre moko ya pembe moko ya mwindu bati ko lata peka ya moko na pembe mwindu ebele pe bazana sima wana na basi tika biso to fanda okota una ba basi mi bale na ya moko ya pembe bazala bele on lelo ba ngeba memisa ekulusu me bazala ke bele comprendre Patrick ngambe wana ba page na sina leka ki on a to bandela mambe bebe de fote na zana on a Maxi Bondowe akitisela ya mata donc succès na yo ko lukela ngo lukio na ndenga mabezi oluka na ndenga mabe tika ko lukaka makambu place makambu ezate mutu ana lali apa na munoko lokola yo webi epebi obi ba master Diana pa bande ko pamuka bande pe ko chamuka na kwena ye azape lombe na kwena ye soki pe nzamba pesa ata mutu quelque souffle ata répondre mutu anya pa leka lo bape oyo papa parce que pe na za motema za pe na makambu no Maxi mais ozanga ka souffle yango mo pour ça to ba ke ba samba na mo weite po pe makoloba azana ngote Bondowe akitisela ozoka plaisir nini ya kwa kolobaka mambo Diana na TV ezala solo ezala kuta ezalo plaisir na niveau nini na ebite ozala koloka toka ka siksa ngonengo ese petit na okay etalinga te mtu so asa kufi na posa na sala ka analyse pona zwa makambo on a sala ka analyse pona
Et t'as lié de Moussa Koufi à Koufi. On a qui petit na yeke. T'as fait la quelqu'un non kota on diembela. Non toucher Gabriel pas dans tema mukuse tant qu'on répond nga non zoma kamu. Ya quand nga lo ba bongo ya Gabriel o chaki cha répondre. Ero kutu. Communiquer kutu est très important. Ero yo so robio chaki cho chrétien Gabriel Ozela répondre à comprendre que belé bo diembela pone à répondre na été. Donc so ero e pour le bané o kuta kana nga liste la liste na botai na za on na point. Ero kozela Gabi. Ah, t'es ate. En fait, c'est parce que. Et puis, ça va bien tant qu'on dit pas mutu, oso comprendre pe, o reconnaître. Mozo diembela ozo boma, ya ngone mabe, donc mutu na mutu luka mamna ye. Nga na lo bango clair. Tant na lo ba mama Marcy no défendre no Gabriel te. Pendant nga fala ka finga ta Gabriel. Pour aza on vie, munno ko répondre ye, eza. Munno ko no ya liboso ya Gabriel yango ezo répondre. Premier munoko ngeke répondre pona so kozela nde ya ngasa la ngote yo ROT babitumbeza ya basi la pomba scène de camp tano mtake ka Côte d'Ivoire ke tourner film David la patron autre state au moins niveau on comprend mais il pas souvent en Europe te ah pas en Europe te on a porte au moins mtoka ba marché on a azo samsa bana porte belobi et là ça la na porte rapport cha ba plus 33 donc s'il te plaît bana porte ba diaspora nga bobi nga na to sa no na lo bango likolo nzambe na 16 abino. Et dans le bango, ma photo ça racle. Nicolas Nzambe. Na c'est ça diaspora. La diaspora. Ah mais oui Patrick. Pourquoi? Na ça diaspora. Yo zo ba codité. Oh ngambe tout o ma moto comme nyoro kaka na photo te. To pesa bango. Ignorité. Na ba air moko na biyote. On na mama be misam susu te na ndenga bien. Eh ba sunga biso vraiment. Na ndenga bien to za logique. Le nom c'est Google. Nicolas Nzambe na c'est ça diaspora. Ba femme na wana, to ba si c'est la ba vidéo. Bino ba to ba 100 francs na chaîne, biso no to bando zoate. Baso pesa bino o boaki mutaptinde le code faut que to sabango parce que le loso balobi bakanga ba bisaka batala biso lisusu te pati mais c'est Google akokoya bakangi machine ba caméra copé kufi na mais c'est Google e mo akoya na biso na mais c'est Google fa to sa ba diaspora na zo lelo faut ba diaspora mam mais c'est Google fa to sa bango po baso tala biso na bilobela na biso na makam na biso ya bien na lokuta to lo bango basaka na pona kotala côté mabezali ba commenter côté malamu ezali ba lobby donc baza batu oh lelo fona lo ba vérité faut to respecter ba diaspora quel que soit mabe na bango quel que soit bolam na bango kutu le contraire bolam le ke belé pona biso na ba finga biso to respecter bango to respecter bango parce que atali yo pa finga ko teli yo 100 francs ozo comprendre ngambe tena ninga bien to solo na place so bango ba tabiso to ça tu na bina ba finga biso to respecter ka bango ata ba mikolo ba finga na ba commentaire mukala to lembio merci beaucoup ngala zana ka pona bino no respecter ka bino ngape no tika msa ba finga me ba tala kaka au moins so avantage ngwa ngwana on comprend que ba mystique faut respecter bango oh ngala iso ba to sa bango tala nga respect na bino ta nga ko commenter ne cette mission bana bandelo fukama non fukama na ba mystique ba diaspora ba mystique na biso na me ba valer na ba mettons na côté na chambre quand no ba comprendre que bato ba mystique do c'est que nanga garde Europe diaspora nanga lelo na kucho Patrick ngambe na miko parce que faut na reconnaître na kucho Patrick na musalo donc na ba sala comme biso na bino donc to na se makola ba diaspora do photo to sabango non to so Patrick ngambe te na respecto ka pour mobile to ça no bien mais nanga na yo photo to sabango parce que sabango mobulu ozo comprendre ngambe on peut gagner ba chara ba trouble ba poto aye pas x à lobi boye pas il à lobi boye ka ba diaspora pe kakati baza batu ba sala bongo soto tie 1000 personnes ba roza 4 ba mukie beleka bolamo za to zo pe kana anglo famille za na monde pe biso bato to samisa bata mabe baza bata malamu za bato ka to changer ba natira batu te so ezana bato ba panza pe batu c'est-à-dire ba panza pe ka bazoba o baza mayele te biso bato mo mayele za mukie na tanga classe mukie mo mayele zali na comprend que te muto elanga na angle mabe pona beba na Patrick muto azo elanga boy pona sabo c'est-à-dire mayele zalaka on comprend dans le sens. Voilà, merci beaucoup. Je crois presque à la fin avec Néné Boutaï, Lissou Nicolas Lissou, à tout le bagage, solo, tout fin à monter, mais tout ça, analyse simplement. Boutaï, comme nous sommes sous mais question moro, s'il te plaît, bandigobi va bêter dans ma bako, tout na tout na kaka. Problème. Tout le monde y a gabi aïe, bayambi bien fixé. De où tu le bats toujours, à la pour ça le battre, mais tellement va insister qui étouffement à lobby nae. Maintenant le banae à répéter sur le mot encore. Arrêtez celui qui a moment quoi, madame loba pour Diana. Ceux qui a la mouki, na bandela ka suko loba on les sous salon. Bande ko ba nyonga bi ah ya gabi makam de le kaki. On lobi sous jour rokunda. Izani azaka clair toi ba vérité. Au moni pourquoi na ba ke aigle. Taneti ka mo eza ngo kutu gravité bonisi ko pesa. Aigle. Masa aigle.
ya koloba kuta eza te nga na tomona kiti kotala kuna commentaire te po soki na commentaire loka bato batalaki ba aveugle loka mutu tout avec misu mibala otala donc ya koloba kuta eza te pourquoi na ba ke moni manga ata lobi kama ya eza ngoka normal ba comme ça grave eza normal Patrick so fa tout nga normal pour ani pourquoi normal ba lobi ke ye Diana kufi pona ye non ya na lobi ke engelo bateke ndeko kufi pona ye c'est-à-dire nga lobi na sens nini ata lelo babandeli mokili aloba ibon ata lelo babandeli mokili donc ça zongi na bomoy soki esali ndongo ça sali likamoro boy o sepeli siete akoloba ne kaka c'est normal voilà ndakune inane ata lobi pardon bato ba loba ke excusez naka se ente bazala ba mastate bazala boete yanga meke ko talisa batu mukie ba comprendre dans sa famille na ye non ça n'a pas qu'à pona Diana ata mutu o azape lelo na bomoy soko tumboli ye akolobelo kaka sans son lobeli e ka pona Diana te do peut-être no bokansa le ka bolobi bo soko lobele mabenda koloba testa di soko lobeli ye akoloba eza normal na sens wana ebe tana mutu de bakute bino ne bolinga vérité te eza clair soto comprendre sens wana faut to comprendre ya simple ça dit koya ke koloba na Patrick ngama zoki ponga nene na lobeli OK eza bon moté soko na baki Patrick ngambe ko to ke ku face à l'accident ba tout ayo ba tout yo on est à l'autre chose mais ngana yaki na angle mususu na lobi makambo mususu na makambo ndeko kufi eza ndenge moko te yanga lo essence ata ba bandeli mokili soki ndeko na yedi ana sali kamo CPCT akoloba ne kaka ça dit on a hypocrisie ke lokola akufa ki lokola lamuki il faut na action monene na bemo bona lengele na bando gâté na sens wana et puis muto potikali oza na bomo ikoka ça te so tumboli akoloba te akoloba donc na sens wana na sens wana lobaki mais côté na batina ba close côté ya marambaina leki ne Karina bomele moto mama Karina c'est cela qui page terrain na kuna ngokota souter toi famille leki va ko sa mabe pa ya na ye ya pa ko sa mabe donc on a mis les cas ils ont déjà sélectionné. Pourquoi tu fais des qui n'ont Parce qu'il y a un problème ambalé. Il y a agité. Bino bois battre ma cam ouais. J'ai gagné ta loba. Té alors que l'autre tabac toi ba prépré ça problème té. Abaka basa ba prépré. Allez qui n'a. Aza alors que basa donc non seulement vérité, il y a même l'autre abete so maman que boluke la même mundu qui la musique pour la vérité, bo tirer na mais vérité na okufa na. Vérité ka. Vérité abaka basa ba prépré. Quand ça la prépré le data fait na mon na Belgique lobi oh. Maintenant on s'appelle mukolo interne pas koza mukola mutu ba pré mais bon mon ka mabe gabi alobi ka mabe do fallait kaka lo baza ya na non c'est faux ba ka bon te fallait kaka lo bandenge ni mona ne pianga kana za mamo baro ba théâtre te aza nguli ba théâtre te Patrick ko tsanga so pisa te tant les hommes matanga lo attention na ningi ko kota kukuna sumingité ba pas mais ça la vérité ba baza ba pré c'est tout diko anga ba ça que loroté abaka za mukola mutu te interne pas za mukona yete. Peut-être français on dit bon comprendre bien tabaki basa ba pré donc réponse soit claire c'est tout bon bien on définir ba pré le lingala ngelo bani après le lingala ça veut dire quoi voilà merci beaucoup nana bota iliso likola liso message ni rolo ba na artiste comédien tout en général et puis na famille o ya Diana ba uti ko perdre ndeko na bango mona Diana le lisenga moi Diana na discours vraiment pas na cimetière ngane na cimetière na bisio cimetière so lobaki ngaba tango ça discours na wana tenga na cimetière aloba ete kolela e ba aussi monsieur Flair na kokaité na tema na ba dal moko wana na senti makolo vraiment et trembler na passe mais même so Patrick muto consoler famille wana ezaka nzambe omoni biso nyonso ba pesi bango ça na ngolo te le côté Patrick ko sila mbongo esila mais maman na ozwaka mutu te. Maman wana robota mwana lisusu te na age maman na komi akolise le rôle à Diana et puis nena lo bakazi abime peka mwana ya simple te abimi susu star puis star ba internet te ya cassette ya CD biso moto mona ki kota la cimetière wana Métropole 3 eza musika mais quand même la cimetière to ça qui plein c'est que ça facilité eza facilité Diana za na mutu ya batu to mona cinquantenaire plein ah non soki muta mona kata ndenge ba lelie nzambe quand on ba na nyonso moni ngai ata pona mikote kota la maman na nga wana jour wana Patrick ngambe na ba ka nzamba consoler maman wana les seules consolations le roi nzamba zate na famille wana to koko ya to lela makasi o to ko sa ba moni so to leli to lobi to ko loba mais soki nzamba leki na mitema na bango te ne to mona ka le lo mutakufi lobi mutakupona za ba souci za kindoki te kongolo ko comme ça mamndenge ka ba landa na kindoki te za choc yata bolingo bazaki na bango bafanda ki kimia moko alongo eskonde komaka mutu nyonso komi motema
tension mais nabi que le quoi nzamba za nzamba mawa aotika famille wana te aolekaka tout le temps puis maman na fo ba bato akolendisa makasi ba ibi nzambe ba lekaka pa maman na ba lendisa vraiment na kimia pour sans quoi eza passe eza mawa Patrick anga pona batise comédien na eloko ba te na pe na problème a mutu te mami pe ba se planote etali un problème na ngate eza problème na ngate na bisio to yende ti ana biso maman internet na kuta bino na ça clair na bina yo a part nzambe la likolo na se eza ba diaspora so di nanga na ba comédien biso na bango to talela ba diaspora parce que ngai chaque jour na ko ta vidéo donc nenge Patrick ngai il faut la vérité na ndenga mabeta ndenga lo lendo te po nzambe pa biso pesio makambo fo netola ye na ndenga na tango lelo nga na zuna une année na internet te Patrick na fongoli chaîne na stable na poser na ozanga $1000 na ozanga 100 francs te alors c'est pas facile eza zarte de fona kubisa nzambe po ya mona ba réponse nanga na lo banzambe o sande no sola ne po azo kisanga sande boyo kanaki atika nga mukila te no za toujours molongi no za toujours mutu koleka pe bele on a kuti na internet ozo comprendre donc ceux qui bon sepia na ngai te nga na zaka po na vérité comédien ata po na Gabriel te comédien ko sala comédien mabenga nene di sezio na loba ayo lobela mutu nyonso Patrick lisu likola lisu so na baki lisu likola lisu non so na bi lisu likola lisu po na Gabriel c'est que po na Gabriel Prenez que Gabriel nous sommes chaque jour. C'est que on peut tomber avec il n'a pas de audio le dolenga. Ah, on a pas de motivation. Pas comprendre tes ça qu'on a Gabité. Écoute un indesco. Bon menacer Gabi trop. On m'a pas OK non trop. Patrick ngambata yo. So na moni que Patrick ngamona raison. Ngana roya nanga. Na roya nanga na lobela Bevila patrona na maman Mélanie ba finga Bevila be kamute na loba. Ozo comprendre so ba comédien ba se benanga te bazaka mité mama be ponga na loba pona mututu. Ozo comprendre. Omoni ndoki belela ngana ko bela pona mututu na kanyola kamba comédien olobi mabe ngana yena sali oka ke mission ndeko kinga litika ndoki ngana na problème na yo te na beleli voilà so c'est peine ngate t'inquiète François on olobi bela t'inquiète OK merci voilà c'est la fin de notre émission Néné Botaï message et pardon moto na batutu basunga kayo parce que on a la chaîne à télévision ya YouTube les a bandeko bachara pour prochaine YouTube so za batu ba pour c'est okokate méga matériel micro sala boizong sala boekine besimba boizaramo passé moto ne bato tout ba tchara na po ba sunga gayo likolo nzambe na se bango na so ba ko pa ba diaspora na biso ba ko fa bona bango ba mystique bato wana donc na pese bon de bambote ne bandeli na bandela sous fatu miracle ba miracle et ya de moi-même fa la patronne force tranquille bambote la ngana si la bisalu pomba scène mams yepe mo transport ne kota ke magazo ngana lo batenga na koloba ngana ko kabola mu ko kanga te bizo ndenge la biso donc si la bisalu pour Marcel Mams de moi depuis na Côte d'Ivoire bamboto no ngwana na pesa bamboto la ngana Royal Matuta charge à Londres balobi Royal Matuta ai bakabwana bango banani balobi Marina Bolo depuis Paris charge à Paris bamboto no ngwana donc Fifi Ndongala na kati ya Bruxelles bamboto no ngwana balobi Didier Bola ya ba Didier bambote no ngwana depuis Suisse Didier Bola ya babola mutu de moi mutu de 4 minutes force tranquille na pesi mais vient nga moko André force tranquille vraiment au sein de boté azala force tranquille mais c'est André bambote no ngwana donc ba otu boninga nene botai nga pe no linga bino bo finga nga pe no linga bino makazi on sa partie bo ara mystique po bo tala nga me bo ina nga me bo sepela nga donc bo mystique boss bonné na liste likola liste officielle TV boss abonné vraiment makasi ezala bien kuna masolo eza kuna liste eza partout taka na oloba tana libongo to kokoma lokwa na minute liste esenga biso na makambo yango to obelaka oyo soki elali nango pepo zaire ezala reziki e mo pe lali etanga kolala bo mona pe actualité ka ya bien par rapport à industrie c'est pe sabino ba to bolinganga ba diaspora o nyonso bo sekananga ba pena mlesanga bien ba mbote na mi bangenyo surtout ya Gabriel Chaonlin ba mi bange tout ba mbote na bino mana pesi bino encore na lela bino ya trop ba vrai pe nene botai ba mbote na bino merci suna yo moko Patrick Ngambe OK merci pe na cameraman na biso merci na Glody Jeka merci na Glody Ngandu bangandu merci na Jeka donc balobi bala mike me ba bongo belé ba mbote na bino ba merci na bino donc c'est pas donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup Néné Botaï pour votre disponibilité sur notre chaîne mère EV Solution Télévision. Merci, c'est la fin de notre émission de la chaîne Bisso et au Salabiso bien. Encouragement la bino ni au Salabiso qui musala et tambola kitoko makasi. Na attends na pesi numéro te tout comme numéro pesa te so kotika pa na déjà numéro ezawana Glody va poser ton kitoko mona mais ko lo ba pesa la kabia 099 099 83 66
277 099 83 66 277 so bengene botai to sola na so na bureau te. Voilà, merci là d'ici là portez-vous bien tokutani bongo prochainement pour le numéro ya sika. Bye bye. Awa tozana banzete na so moni banzete na biso bokota bo s'abonner ba papa bo moni banzete oyo babenga keza mbondo oyo etiketaka manade bena nzoto ba papa o ba hernie o mukongo pass esala kama mbebere moboni banzete mereve ayina mama sika na bama ya sika kitamata bomoni ba kitamata yango bomoni banzete ya bambonze pona ba papa mikongo pass éjaculation précoce faiblesse sexuelle hémorroïde mukongo pass bomoni banzete oyo kitamata ba papa ba kitamata oyo otsongo pona masanga ogomelango pe na maya pambo tie ofote bele bo saboni